En tout cas naza na esengo mingi ngai kokodia nzombo nazangaka maloba te. Lelo ezali le 8 mars, biso nyonso tolobaka na yango ezali fete ya bamama. Bamama nyonso ya mokili mobimba, kokodia nzombo apesi bino mbote. Mbote na bino bamama, ezali lelo mokolo na bino. Losepela mpenza, naza na esengo mingi bamama na ngai. Bino nyonso lozwami na mboka mobimba, na Putu, na Kinshasa, na Congo Brazzaville, na Angola, na, na bamboka nyonso ya Afrique. Lelo ezali mokolo na bino bamama. Esengo mingi ngai kokodia nzombo nazangaka maloba te. Yango nalobaki napesa bino kaka mbote, bonne fete na bamama nyonso losepela. Po ntango tata Nzambe asalaki mokili, asali Adamu, alalisi ye pongi. Ntango Adamu, Adamu alali pongi, akamati koti ya Adamu afungoli atiali Eve. Makambo oyo tata Nzambe alobaki na Eva, oyo basololaki bango mibale, ti lelo oyo moto ayebaka yango te. Yango ba mama felicitation. Secret wana ezalaki kaka bino na tata Nzambe. Yango wana sikoyo ntango asalaki ndenge wana, ayebisi secret na ye epai ya, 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 ya Eva. Eva abombi secret wana epai ya Nzambe, oyo Nzambe ayebisaki ye. Yango lomonaka bamama nyonso soki atelemi na losambo, ndako wana ekotelema makasi, ezala mpo na mobali na ye, ezala mpo na bana na ye, ezala mpo na bandeko na ye. Yango bamama longonia, le 8 mars ezali feti na bino. Ngai kokoda nzombo nalobaki malamu naloba ata moke. Yango wana bamama oye oye, bamama oye oye, boni feti, boni feti, boni feti, boni feti.